Bonjour la famille, c'est Mama Grace Ngambo. Nanga kina sala jus ya ba fruits naturels. Na ba fruits na biso tolelaka o sali jus na yo moko parce que eza na ba protéines mingi par rapport ya ba jus oto sombaka basi ba sali na ba usine. Yango nanga kina la kisa biso ndeni to koko sala yo moko ba jus na yo. Na kati ya ndako na bafuyo okoko somba pe osangisi biloko msusu oye koyeko zala pe pona guérison na yo parce que eza biloko msusu mwaye oli yango mbala moko abo eza te me soko osangisi yango na ji ekozala facile po omela yango nangaki nalakisa biso nini ona kosala pe nini nakobakisa na bafuyi tika nzambe apambola biso tolanda nde tokosala yango awa nazala kiwi nazana pomme, apple, nazana orange, nazana tandarine, et nazana citron vert. Nakotia sou des carottes, nakobakisa beetroot oyo, betari. Éviter la française tout bien en dernier. Beetroot, oh le fruit est à la carte. Un peu rouge, la robe à profond, la peau au sopana. Ok. Nazana, ananas. Grapes. Strawberry. P. Nazana, concombre. Naza susu na papaye. Paipai. Loko msusu na kubakisa. Naza na hai. Paske eza mwa pasi po mutali ya hai mbala moko. Naza na hai. Naza li susu na aloe vera. Tola naleni na kusangisa. Ba ingredio onyo sebongo. Tota ndi ito wasukisa mwa. Ok. Oh, on a bani ko sangisa bani nanga. Natie watermelon, na ebiti na France to benga oni. Oh, ezali ba raisin. OK. Awa na kati ba carotte. Oh, ba carotte nanga natie. Pour na kosangisa ole ya kotonza tina suka na tiki na lobo pona sala so deuxième tour mais ole ya kotia mai na jus ko pona n'importe quel jus na yo lingi o tien na kati pona kosangisa ngo po enika malam tia pomme mais pomme na ngai na kolongole ba posote na kokata ka bwina no ka biloko kati wana de na tie OK na kokata ngo boye pour ce qu'on appelle ils sont nécessaires donc trop cataé mais trop long là quatre blocs à quatre ça l'était à quatre mais pour ce tout tiki aloe vera au long de l'ango bas poisson quand tiens on va poissoter quand tiens on va bloquer on envoie pembe et puis au quatre aujourd'hui nous allons aller à quatre voilà. Kutia hii mubimba te tala na zaiki na huo mubimba na katika muke niti 3 tartine aloe vera zali kisi mubimba po yeza facilite na mtu uli aloe vera kaa ya pamba boyo po yeza kana guu niti ya matungulu po yu kangote okoyeko chango na kati yeza bien yezo kita ba tension ba diabete donc aloe vera yeza bien kwa sanisango pe na kati ya mbuma mubimba o ya hai paske jini nanga yeze bele. Na tiambo mamu bimba o ya hai. Na olongo la baposo. Na tiambo kana kati ya blender na sangise. Na tiambo tandarine. Yopu na obakisa orange. Na citron. Yango funa fina. Yango funa zwaji. Kiwi toko olongo la baposo. Kocha kiwi na baposo te. Olongo la baposo na e.
okoye kocha seko. Voilà, j'ai la main. Mais ça dit. Oh non, mais la sécole. On a rebombé la frigo. Oh, non, mais maman, comme encore. N'attends pas, c'est un autre caillou, la mimi. Non, mais comme ça là. Au garder mon frigo, boy. Et ça, qui c'est mon bimba? Oh, parce que côté à l'overa, et côté na high, na vitamine C. Donc, nous avons un pambo la biso. Balasima, na kombo na Yesu baba.